A plus. C'est un grand honneur que vous faites en visitant en fait officiellement. Certes, vous avez à cœur un problème malheureux qui s'est passé ici, mais cela ne nous empêche pas que vous nous élevez cet accueil que vous avez droit au fondement de votre programme, et aussi à un entretien pour que vous puissiez connaître. Il est vrai que vous avez constaté que c'est tout le monde qui voulait vous entraîner, d'abord pour voir ce qui s'est passé. Oui, c'est vrai, mais dans notre d'abord l'occasion d'entendre un petit peu ceux qui sont là-bas, quelle est la situation, d'une manière brève, mais conformer un peu à la volonté des autres, en disant que, avec ce petit programme, on va vous donner l'occasion de visiter le centre de travail pour vous permettre de connaître un peu, en plus de cet incident malheureux, notre petite suite de notre siège ici à Massy. Je vais demander aux amis, en dehors des journalistes, pour permettre au secrétaire général de bien voir ce qui s'est passé, en dehors des journalistes, que les autres se tiennent un peu à l'écart. Parce que le local ne pourra pas permettre que tout le monde entre. Je pense que ça serait une option. Si le secrétaire général voit et qui se retire un peu, après les autres peuvent entrer. Mais si nous les gênons, nous d'abord, ça ne sera pas possible qu'ils puissent bien voir ce qui s'est passé. Donc, je vous remercie tous pour votre contribution pour l'accueil de notre secrétaire général. Et sur ce, nous allons lui donner l'occasion d'abord de voir ce qui s'est passé. Et aussi, je me permettrai, s'il va l'accepter, de le faire voir un petit peu le bâtiment, parce qu'il y a beaucoup de problèmes. Il a déjà été ici, en son cas, mais entre-temps, la situation a évolué. Il y a beaucoup de choses qui se sont passées. J'aimerais quand même qu'il puisse prendre connaissance de ça. Sur ce, le secrétaire général, avec votre permission, nous pouvons aller voir un petit peu le local qui a été attaqué par nos amis, et après
un briefing sur cette situation. Merci beaucoup, Celle, mais déjà sur le terrain, voir et recueillir, de nous donner une orientation sur ce que nous devons définitivement faire. Voilà pourquoi je suis venu. Donc, si on finit là, on aura vraiment une courte séance. J'ai compris. J'ai compris. Alors, un code pour doper ça, maman, il passe. Jamais qu'en militant les Rwanda, pour qui, pour ça, l'action fait que ma guide va dire d'abord. Par exemple, ça, quand marche, moi, par cette marche, comme la dernière, il y a Palou, la Palouana. Et quand on a la bison, va pour quand il y a Palou. Là, on a qui guide, là où j'étais, la vraie pas pour quand. Il y a Palou, c'est la Palou. On a tellement qui pour ça, qui m'a dit qu'il m'a signé. Mais moi, c'est cool, je vais faire place. Pourquoi pas faire ça pour commencer par l'élément là, on va vous capable de faire des choses. C'est qu'il faut préparer les gens. Camarade Jean-Paul, camarade Patrice, Jean-Paul. Évidemment, les incubations, il y en a beaucoup. Dès que tu as toujours marché pour que tu aies parce que tu as un t-shirt, tu as un t-shirt, comme un peu décidé. Les gens ont été le robot au fond de non. Il y a qui va battre, il va te lever, il a fait un peu. On a un pote, ma pote qui est au jour ma papa qui pension, na papa naissance. On a pas besoin de alors, ce temps que je crois que tout le monde s'est déjà ma communicateur va s'acquérir à la carte. Bagaille wana, parce qu'il a fait de 5 téléphones à ma communicateur. Je suis content que c'est les forces que je suis content de savoir, moi, c'est sécurité de 5 minutes.
5 personnes. Mais c'est déjà trop tard. Nous sommes 2 blessés. Bon, il y a un mot de monde. Il y a 3. 2 pour passer à la Katiara. Là, pendant que je suis à la communication. Dès que tu as vu ce que tu as vu, tu peux continuer à aborder. On peut faire ça là. L'intervention, je suis à Moubera. La télémaqui, mais je sais qu'il a voté la télémaqui. Deuxième, on va préméditer parce que pour l'essence, ils ont 3 bouteilles. Ils ont 3 bouteilles d'essence. Ils balais de tout ça qui alors, dès que tu as la salle interview dans la radio pour vous, il y a qui ont reçu là-dedans. Et là, on va faire ça là. Et c'est là qu'on va faire qui déjà, mais l'État Azala. Juste il y a pour dès le quand on a trouvé la police, tout ça doit être fait. social et ça dans notre zone où tout ça l'intervention sociale, maman va que la sociale, ma petit commissaire wala était abeta que peut-être c'était le mot que je suis sur ce qui dans le mot que je suis sur KO. Donc maman va là maintenant va faire cette intervention, mais qui déjà fait attaquer. Non après bah tu obéis ta commissaire. Oui, ma bête est commissaire. Avec la parce que oui, ce qui est impacté, ça n'a mis à voir, parce que les Obenga. Alors, on va attaquer, on ne sait pas dans la faiblesse. Dès lors qu'on va s'attaquer, on va attaquer, on a donc, les enfants vont coopérer. Alors, dans ma propre, on attend au commissaire, il y a 14h, dès que les esprits comme ça, la plainte, la souci à d'abord. Il s'est surtout foutu à droit autofutaki, la salle de constat, la salle de constat, le PC maman, il m'a tout basé présent, le PC, le PC, moi, là, il m'a joué, je suis matin, il m'a mis une photo de PC. Ok, je crois que c'est l'essentiel. C'est ok, je crois que l'essentiel d'avoir devrait être partout du doigt réalité en face, comme ça, il va c'est vrai, sécurité, biso mon n'est pas parti, il faut renforcer sécurité, la biso, il faut renforcer sécurité. On ne condamne personne parce que de l'eau, il y a ma bébé, étant comme en suite à la route, et vu que sécurité, ça a toujours, mais il faut renforcer les sous mais surtout l'État, je crois qu'il faut les appeler les responsabilités, mais appeler les responsabilités à l'État parce que si on aurait au message de justice, à la même chose, c'est l'État, justice, à la limite, on regarde, on se défend, mais celui déjà, nous, comme individu, on va se réclamer aux avants, on va partir, on a la capacité à organiser, même pour attaquer la sociale, c'est que les appels là très grave. Il y a une partie de souvent à partir de la milice. La carte qui va personne ne peut prétendre, évidemment, je vous ai bien compris, je vous ai suivi sur les antennes, vous deviez être prudent, hein, vous ne pouviez pas citer énormément de gens, mais il n'y a pas de doute que ce soit les éléments de décider, il n'y a pas de doute pour ça, parce que le social de le commandant me l'a confirmé, il semblerait que la veille, ils avaient jeté des tracts. Qui devaient passer ici. Les tracts, disons quoi? Je ne sais pas, ce sont eux qui ont ramassé la police. Ils l'ont même tabassé un policier. Alors ils sont partis, le commandant est arrivé, il a fait le constat, j'ai fait la déposition et d'après les informations, la plainte devait de la police ici. De voir les copies de la déposition. Voilà.
merci bana Adolphe Muzito, merci surtout na base mobimba ya Changu oyo boza représenté na moi échantillon oyo boza lelo awa. C'est vrai que visite oyo tosali ezali visite surprise parce que ndenge boyebi biso bana ya Muzito, bana ya Nouvel Élan, bana ya Lamuka, tozali bana oyo tozali kobunda bitumba ya désordre te, eza boye te. Bitumba oyo tozali kobunda ezali po ete mboka ekende liboso. Bolamu ekota na mboka, intolérance politique to longola yango. Esengeli tosala politique na botosi ya ba opinion ya bato nyonso. Soki moninga abandi ete esengeli asala politique na ba bazali na union sacrée, esengeli ko respecter opinion na ye. Ata soki toza d'accord na politique na lolenge ya kokamba bango te, mais ezali zela oyo ya poni esengeli totosa. Biso bana ya Muzito, biso bana ya Nouvel Élan, lokola tolobi tokosala résistance kino tozwa maponami oyo ekopesa peuple pouvoir ya kodécider sur baanimateur ya sika oyo esengeli azwa, esengeli batosa mpe oyo ezali opinion na biso. Me bato oyo bamoni ete esengeli basangana elongo na Kabila basala bloc patriotique, esengeli bayeba kotosa opinion na biso parce que biso mpe tozali kotosa opinion na bango, eza boye te. Mais komona ete lingomba ya bato wana parce que na mikolo eleki tozalaki na mois d'août, ngai personnellement tozalaki na mois d'août ya koloba ete baninga wana ya eside moto bakokai koya kobuka awa. Mais lelo nakomi na mabele natali nazwi mpe témoignage ya bacamarade oyo ya biso oyo bazalaki agressé awa, baninga bacommunicateur, baninga oyo bazali kosala sécurité. Na komi na conviction ete effectivement ezali bongo baninga oyo ya biso oyo tobundaki na bango ensemble na cadre ya Lamuka nde baeko agressé. Et ce qui est grave, tomoni ba cocktail molotov awa. Donc intention na bango ezalaki ete ba incendier bâtiment na biso, batumba lopango oyo etongami te mpona koluka misolo, mais etongami mpona kopesa biso bana ya Changu, biso bana ya Kisasa espace oyo tokoki koya kofanda mpo tosolola mambima politique totala ndenge nini tokomema mboka liboso. Mais toyebi te motema mabe euti wapi baya kobuka oyo ezali siège na biso. Parce que ntango nalobi maye wana natangi SID, c'est parce que awa secrétaire national oyo ya biso azali permanent awa na baninga banso bakonfirme ete ntango bakeli na Susiat kozwa la police mpo ya kosala constat, bapolisier oyo bazali na Susiat awa bakonfirme ete bato wana bazali bato ya SID parce que babandaki bakobeta na commandant ya la police azali wana babuki ye loboko. Après tango basilisi kuna nde baye awa kobuka mpe epai na biso. Nzoka nde lokola biso nyonso tozali ba résistant, ngai nazali koloba awa nazali moto ya terrain nabundaka na balabala mpona kotelemisa oyo ezali badroit na biso peuple mpona mboka ekende liboso. Na kati ya bitumba wana ezali na bilenge basusu oyo bazali na kati ya eside oyo biso toencadra bango tolakisa bango nzela. Nzoka nde babosanaki ete ntango baza koya kosala mobulu awa bilongi na bango ekokende mosika te. Toyebi bilongi na bango, toyebi bakombo na bango, toyebi baadresse na bango. Mais tolobi boye bakambi oyo ya lingomba parti politique na bango, soki bazali na botosi ya peuple, soki bazali na botosi ya lutte politique oyo tozali kosala, topesi bango 24 heures basenga bolimbisi. Soki publiquement Martin Fayulu na Devos Kitoko basengi bolimbisi te mpona mayeba militant na bango basali mokolo oyo bazalaki na meeting, tokodepose plainte wana mpe tokoretire yango te. Eza boye te yango tokozala molai mingi te. Biso bana ya Muzito, biso bana ya Nouvel Élan totumbolaka moto te. Tozali kosala politique mpona bien-être ya peuple congolais mobimba. Mais baoyo bamoni ete po ba exister politiquement, esengeli baya kobuka oyo ya biso ndenge bomoni, esengeli batumbola biso tolobi ete
tokotika monso na maboko ya bazuzi po ete bazuzi wana nde bayeba na koétablir baresponsabilité po ete mbala ya nsima bazonga lisusu na libunga wana te. Tofingaka todenonsaka baparti politike mosusu oyo UDPS asalaka boye oyo parti boye asalaka boye me bino bato oyo bofundaka bato bozali bapremier ya oya kosala bameme acte ya intolérance criminelle. Ezali très malheureux. Namoni bazali ko-attaquer, ko-critiquer ba policier bato mosusu, mais ba critiquer te oyo ezali ba militant na bango. Parce que loko ya kokamwa na suka wana ezali mokolo yango ezalaki ya samedi, bazalaki na meeting na njili ezali kuna. Mais bandaki boni baya kokoma awa pona basala loyenge oyo basali oyo. Yango tolobi ete nyonso wana eza ba preuve oyo ezolakisa solo ete ezali acte moko oyo babengi na lopoto prémédité. Bakanaki yango babuka siège na biso batumba yango mais tolobi ete biso tokokende bobele se epai ya bazuzi bazongisa biso na badroit na biso. Mais lokola toza bato ya kimia tolobi topesi bango 24 heures. Ya 24 heures soki basengi bolimbisi te tokoretire plainte te ekokende kino bayeba na kodédommage biso na maye bamilitant na bango oyo toyebi bango malamu basali po ete bazangisa bana ya Nouvel Élan Lamuka bana ya Adolphe Mozito Kimia eza boye te. Alors mpona kosukisa namoni bilenge ebele tozali awa nakosenga na biso ete à partir ya lelo esengeli tolamusa antenne oyo ya biso oyo tobandaka na quartier 3 tolamusa yango na esika oyo eza boye te. Ntongo nyonso toya koanime yango tokabola oyo ezali information ya politike mpona bolamu ya mboka na biso eza boye te. Voilà ya mokuse na okai kozala na yango wana bomoni nzoto eza mwa bien te grippe eza kobeta mpe mosala ezali makasi mingi lisusu parce que boyebi ete biso tolobaki tozokende maponami eza boye te. Maponami tozokende ezali mpona muzito te ezali mpona bacadre oyo bazali awa te mais ezali mpona biso peuple parce que mboka tokoki kotika yango na maboko ya ndeko Tshilombo ye moko te eza boye te. Lelo oyo makambo ya mabe na kati ya fichier électoral babiloko wana ezali ebele mais tolobi tokobongisa makambo wana nyonso tout en étant na kati ya processus wana mais soki tosundoli yango mosika est-ce que tokose rattraper lisusu. Voilà oyo ezali raison d'être ya position na biso to ya participation na biso na kati na processus électoral wana. Voilà baninga bana Lamuka bana ya Muzito bana ya Nouvel Élan moke tozalaki nango ya koloba yango wana na tondi bino botondi.